Mandia Erotech TV, bonsoir, bonsoir ou bonjour selon le lieu où vous vous trouvez actuellement. Donc voilà, nous sommes là dans Évangile en marche. Évangile en marche, l'émission que je présente conjointement avec mon frère, le messager Galate 4:16. Bandeko balandi mbote na bino mbote bipai nyonso bosangani mikili na mikili pona kolanda émission na bino, émission chrétienne, l'évangile en marche. Alors pour nous présenter l'émission Nazali Bongo na Oesika avec mon frère le messager Galate 4:16. Oyo to représenter nous le soutien puisque boye biye azali mwananda ku banda kala donc yaza na Oesika pona kotatola oyo mais lelo tokolobela sujet moko titre ya émission oyo ezali bongo évangile en marche mais tokolobela likambo o etali bayembi na nkolo boyebi très bien à moi lelo ndeko était to ndeko Matu Samuel a perdre molongani na ye mama Kati Kapinga na Kinshasa donc na Oesika tokoyeba pourquoi moninga oyo ndeko oyo grand frère oyo petit frère oyo noko oyo a perdre basi mbula na mbula basi lelo bakomi mine tokoyeba ngo messager akoyebisa biso avec à l'appui les Écritures saintes. Le messager Galate 4:16. Bonjour Ndeko. Bonjour Erotech TV, mais c'est fait la qualité qui fait la différence. Alors Ndeko maloba ezali ayo na kanti yo zalaka na mometsano liboso to banda masolo o pesa ganyo sur na maboko nkolo toke kasi papa. Malobeze pana. Merci parce que le passage oyo to ko kota na monde spirituel te ça ko senga autorisation na nzambe na lola. To ko na rendre la gloire parce que mutapisi biso autorisation ya koloba. Tata nabiso ozali olikolo bato bakomisa kombo na yo bandima bokonzi bwayo po olingi basala yango ose lokola basantu bakosala kana likolo pesa biso lelo bilie na mokolo limbisa mabe na biso lokola biso tokolimbisa kabaninga salisa biso tokoya na masengenya te limbisa biso na kombo ya Yoshua Masha oyo azali solo nzela pe bomoi. Amen. Amen. Alors ndeko na ati liboso obanda lelo o latine ngola tarate ba komi fachi je ne sais pas est-ce que ça a un rapport na évangile à marche ou bien au latin on est na pona ça na rapport à évangile à marche parce que lola muteko décidé pour mutako mamokozi na kata mboka et puis ceux qui te commis la combo na ye ezali par la révélation parce que moi je ouvre jamais ma bouche sans révélation. Parce que badalaki 12 à Tuni Bango, Mokilizo Tunambino, Ngana Zanani. Parmi les 12, Zalaki Pierre, Cephas, Mutafoula Noko, qui est le fils de Dieu vivant. Kaka une révélation. Les Bangounios sont une révélation, alors ça ne vient pas de toi, c'est le Père qui t'a révélé. Et nous avons des enseignements, message caché, oh Jésus Christ, Aïbaki Nagoyanola, Mukini Mobimba, et Nengi Koloba, avant yo o tellement o loba les kambo, il faut une révélation. Avant pour le bako mutamusa et nzambe il faut voir révélation parce que simba Bible ndoki pas simba la Bible ndoki ayebi chapitre na verset ayebi on mal passe la bana na nzambe asola na nzambe alors du coup le but est pas que ayebi chapitre na verset et ngo kaka lobi beaucoup sont appelés pe sont élus. Alors ndeko tozonga sikona o isangisi sona o isika na yebi très bien que tokoki ko comprendre que muto ko fait la mwasi moko muto ko fait la mwasi mibale. Mais tant que moi ça tout et commis qu'on inquiété et surtout tant que commis un mine et commis un problème. Est-ce qu'il y a un problème na kata libota Yamatu Samuel? Merci Namutuna. Batata ba mama bandeko. Bel bien moi les messagers Galates 4:16 à cause de la vérité on devient leur ennemi. Alors il faut totato la sangomalamu nanzambe na ndenge longa meli puisque a recommandé biso yango toujours tendre retour na mutamukilité. Notre récompense est dans la main de l'Éternel. Alors, dans mon côté, on a commis Psaume 139, verset 19 à 20. Après, on a sur Ephésiens 6, 12 jusqu'à 14. Mais on a Psaume 139, verset 19 à 20. On a Psaume, Bible, vous allez comme on a, bon, vous allez na kati awa, kufwa na kati pe ezali awa. Yo mutu okwe simba yango yeba ko salela yango parce que zali mopanga ya double tranchant
Alors, awa batalisi na kotanga makomi na makambo oyo mukili mobimba mai eseningana, il n'y a pas de fumée sans feu. Mai oyo ningani seke babwaki libanga, mai pe ningana kate keba bangando bazana se bako lia yo. Alors, Congolais 9 sur 10 toyebi makambo oyo elobami na oyo salema na oyo toyoki susu lelo lokola zali nzambe ya mawe ya bolingo atika ka mutu akeliti na suka lelo oyo muyibi akomi na suka bakangi ye na kimuyibi na ye et puis mutu akeliti na suka basi nyonso azobala bakufa nzamba permettre elingi koloba Bible lobi sauve-toi le ciel te sauvera. L'homme prudent voit le mal de loin. Nzambe soki a révélé yo. Première chose est la qui s'est attention. Deuxième chose est la qui s'est discernement. Troisième chose est la qui s'est au même côté la profondeur la prière pour nos obarema. Ya ko yeba ko kima ba piège. Ya ko yeba ko diriger bando ki a famille ou ben bando ki église bâtiment, ozo gérer bango. Ke nazali kata bando ki la Daniel Abednego, Sadrach, Meshach, na kata Babylone, ils ont changé la constitution du roi Nabucodonosor pour la intégrité na bango, bazaki na Nzambe. So baki na Nzambe tende roi tikalika ndoki magicien, mais aba changer roi. Mais bandimi bakota na moto. Bandimi bakota libula nkosi. Était ya bandimi, était ba pasteur, était ba na Nzambe. Et enseignements profonds. Alors awa takotanga makomi. Psaume 139 verset 19 à 20. Oh Dieu, verset 19. Oh Dieu, si seulement tu fais mourir les gens mauvais, si tu chasses loin de moi les assassins. Verset 20. Ils utilisent ton nom pour tromper les autres. Ils s'en servent pour faire du mal. Parlez bien. Verset, Psaume 139, verset 19 à 20. Oh, Nzambe na lola. Maweja, Mungu, Vijimukulu, Nzambe na lola, Mongali, soki okoki ko pusa ko bengana bato ya mabe, musika na ngai. Bazali bato ya makila, basale la ka kombo ya Nzambe, pona ko boma bana na Nzambe. Et répondre na question na ndeko puisque ba ndeko baoze la mutuna tozonga na mabele puisque wana to koti na muzindo proverbe bandeko bazo risquer babunga merci parce que to ko lobaté ça totanga makomi. OK, merci. To kozongela Ephésiens 6 et 12 après pour na ko développer. Merci ndeko. Alors balakisi biso awa baza ko saela kombo ya Nzambe mais Nzambe ayebi bangote. Bana Matu Samuel aza ko saela Nzambe. Na lobi bien koyemba. Il a qui cité que non, oza musala Nzambe. OK. Ko sala ba jeune, il a qui cité que non Nzamba koyoka yo. Ba prière ebelé, il a qui cité au banga Nzambe. Alors, ko banga Nzambe, il a qui si etamboli na yo. Il faut epesa ba fruit. Yango lobi, nzete nyoso ko pesa mbumate, ba ko vuza yango. Alors comme na tango ko vuza ba o bazo ko tanga kombo ya Nzambe, atinda bangote. Mais baza ko se permettre ya kotanga kombo ya kotiser kombo ya Nzambe pona ko boma ba chrétien baza na kati ya distraction ba na kati ya fanatique. Nano répondre na question na ngai tende. Question les ali boye maman na biso ko kufa lelo. Voilà, merci. Boyebi bien que oyo ba bengi chat ba cassette ne ba DVD na ye eza na banda kuna bino. Ai bini sabatu na banzembo na ye. Aleli sabatu na banzembo na ye. Mais balobi akufeli basimi satu uminei. Moi si ya liboso balobi ezalaki abalaki ete wana bazalaki ka ki fiançailles patete palala ba kozala akei. Moi si ya mibale balobi liboma oyo mama ya bana ne ya baso ya bina kana bango na nzembo oya liloba ya Nzambe eponi mundelete mutu mwindu te na bana ne ya basi mama na bango bela liboma akenda. Moi si ya misato na yebiete. Mais moi si Misato balabi pe akenda. Alors moi si ya minei. Ba akenda to akufa. Akufa. D'accord. Moi si ya minei. Mama kapinga yango na mituni. Chibau mutebomiye po de tukaso balu babo ebisabiso. Soki chibau mutebomiye. Chibau ko bomayo soki mubali azali muluba. Ndeyo moi si me mozali ekolo mususu chibau ebomiyo. Mais kana bango mokaza mukongo Mokaza juif muluba, qui va go maïté. Point de interrogation déjà.
wana d'effacer les tableaux déjà bakomi balandi bokoma ba commentaire na bino mais siko yo pona yo zela papa mais pona yo puisque médecin a pesi rapport na e alobi mama eloko bomi ezali mafuta na motema puisque azwaki poids ebele à comme 170 kg. Est-ce que oza d'accord na médecin ou bien ozolanda ndenge ozolobela tiba ou ndenge ozolobela maloba nzambe lobi tolanda médecin ou bien tolanda oya mulimo liwa ya nzambe ezali liwa ya ndoki ezali liwa ya magicien ezali yelobi te so bato bazosila na famille nzamba pesaki nzamba azozwa non baliwa ya nzambe ezali na liwa ya bato oyo akufi na maboko bato ezali po basela esprit na ye eke kosala mikili ya soloka na eloko songolo pakoto mona ba politicien ba fortune bazo kozova sacrifier basi na bango bana na bango bandeko na bango po atika na pouvoir esprit na mutu kosala makometa lisibiso ndike Saul qui convoqué esprit à Samuel pour atika la roi na kati Israël parce que nzamba sa rejeté qui est mais Samuel a l'amour qui malgré cela qui a été rejeté par l'Éternel, il a choisi celui qui est meilleur par rapport à toi David. Il a qui s'y rien de nouveau sur la terre. Nous c'est Salema qui est à continuer au Salema. Nous tous le maman Kanzaku, Bakenda, le lo qui ça le lo qui s'y peut côté. Alors pour te dire que non, nous c'est ça ngata makomi. Alors maman Kanzaku ngelebe. Voilà. Quand il y a maman Kanzaku ils ont organisé ba kisi basé sur terre mais le lo comme une nouvelle génération. Heureusement Fatia est pour la nettoyer. Alors du coup maman Koufi poto Mikili Mobimba ba yokaye na ba témoignage oyo aleka na ba télévision ngambo ko na vana na landaye na ba kazare maleka batu ba melela e mbondo ba mela matu fayulu mbondo mais moi si alala kanaye na meto azali vrai ennemi na yo à cause de la paix ami na yo alors nzambe alobi liboso mobali nyoso to ko mona moi si malonga un magicien pour kisi na ye e simba il faut moi sinde azala na pour ko simba nzungu musai na nzambe esengeli pe moi simoko spirituel azala simana ye tomoni Pilate malgré ayebaki na kosukula maboko na liwa ya Yesu mais mpa sukula maboko na liwa ya Yesu esengelaki moi si nazaki spirituel azaki na ye servant nzambe te mazaki révélation na buto le biyebisa mobile na keba o wana zo linga kokondana za mosanta sukuli maboko message alors maman oyo aleka na ba télévision oyo ba média bele ba mela mbondo y compris ba mela mobile mbondo y compris Kazarema ba média bandoki o bazo bomba congolais aleka loba nzamba sala ye grâce ya ko découvrir chambre interdit ya ko découvrir ba prière mobile na salaka ba découvrir attention Kazarema frère Blaise azali mosali nzambe mama Lise mbote bipai bosangani bazali basali nzambe prophète na évangéliste nalobi bien ba leka na ba chaîne na bango pona komelela matu fayulu matu Samuel mbondo. Alors sikoyo moi si wana kosi moi si wana kangaki yete mais moi si wana lala kane babota na ya bala l'église à Mutombo atia bango maboko papa molimo na bango que la Bible déclare sur la terre il n'y a pas vous êtes tous des frères il y a un seul père Dieu le Père qui est au ciel Matthieu 23 verset 8 à 9 batanga makomela ko molango alors papa molimo sazando ki seka peso ki ndoki papa molimo batunyo so ezali muto mozandoki na lobi papa molimo kasi yoyo lobi muto mumtasa ba maboda azandoki na lobi bien papa molimo obengama na nani na mutamukilo na nzambe mutamukila ko tia buto tango découvrir vérité parce que tango benga na mutamutu eza saint esprit académie oyo ya makomi ezali ba côté la classe eza grâce parce que nzamba peut ofele tout comme akoboto la soko obéir et oya kelasi eza connaissance saint esprit na quantité alors makama molimo batangela ngote musoko ayemba nazongi na page alors du coup sikoyo mama wana leka abota na ye bana abala ye mais nzamba sale grâce pour na ko découvrir magie ya matu Samuel oyo asalaka azalaki na ngobandaka la par rapport ya baso ya boma magie ya matu Samuel magie ya matu Samuel mais ya yemba nze momo magie ya pasteur magie te na lobi bien azali chantre ya koyemba banzembo na yemba kate na koteka ngotenga vous avez reçu gratuitement ou de rien gratuitement yo yemba mais là ça CDT mais ya zote parce qu'il investi na lobi bien ce qui n'a bimisi CD na ngai et vous allez CD ya réveil ya esprit ba peuple congolais vous allez choquer vous allez mbeli gratuitement vous allez mbeli au bimisi mbongono au na studio au footy tant au bimisa produit na au kabola gratuitement na lobi bien
je mange pas mes mots, na lobi bien que non. Ce qui nzamba lobi na ngai na bimisa cédé et que ça la parole o ko réveiller batu et ko révolter batu puisque yemoko a révolté qui batu na kati Israël et sengel ba ko la defi ba révolter ba kabula batu lumière na ténèbres. Et là ici na ba couple ceux ténèbres na lumière ezali batu ka bona. Lumière accueilli ténèbres tikali et que ça là on peut ça gratuitement, c'est pas la révélation. Lumière accueilli ténèbres tikali. C'est-à-dire que lumière a kufi ténèbres tikali. Non, lumière a kufate. Lumière a kufate même kufi na nzoto. Esprit kufa jamais. Et donc frère Matou Samuel a profité puisque ça lumière. Non. Ah ben moi si tu kufa makapi oyo. Alors Nzambe asalake grâce ya ko découvrir misala ya mobali na ye oyo ba chatre belé ba mele mbondo oyo ba suspendre ke na musoko ba denindese soki denina ni denindese ba côté le ko suspendre été zongi saye oyo ba mutombo ba bitete va zonga mais ba suspendre ke déjà parce que ba yini les oko les kakati na bango 9 sur 10 bazana kati na soloka ba pasteur congolais ba prophète ba kombo nzamba na pesa ba kombo nywana nyoso toté Dieu a besoin de la crainte et de la repentance. 1% ba bengana. C'est à toi de convoquer Jérémie 33:3. Évoque-moi, je te répondrai, je te remontrerai les choses cachées. Ni ne bon mami ni bosso ya simbi biblia za yayo, tango tuninza meto ko zoate. Akola ki sopete, les choses cachées appartiennent à Dieu sont révélées aux enfants. Alors maman oyo a découvert ki bondo ki magie ya matu samana katandako. Nzambe atike le sous-ta a découvrir. Nenga ki na ba cimetière et bimala munoko mona motion na égothèque. Na ko fouiller okuyebani okubeta témoignage ya mama kapi bana libiso ba yebi na longolité na bakisité na yeko bakisate na kolongola te na yeko détailler maloba na bango na témoignage ya moi si pola ko kebisa ba oyo ba melaki matu sango le mbondo bazali batu moko parce que le diable abundisa comme ninga diable te ce qui abundise royal bango e kabwani il faut atteindre melaka la lumière alors du coup siko yeko tek mama wana loba nenga kinaka na ba prière ndenge pes na ba cimetière ko évoquer ba esprit. Ndenge ça on ne peut évoquer l'esprit à Samuel. Alors, Tango a découvert ma pratique abominable, ma pratique, il y a ma criminel, il y a sang. Moi, si à célébrité, à qui décision pour Malibala. Et comme il des choses. Tango on a un angle spirituel, un angle physique. Tango on a un magicien. Nazali homme de Dieu. Magie n'engage pas les locaux, son rôle pas pour la bien-être. Nous qui sommes esclaves. Il y a magicien. Magicien, c'est la magie pour la bien-être. Et c'est la passer, c'est la magie, c'est la poté, à konza l'église, à konza batonakata l'église. Bandoki a kotika, bamba sa misala, bamba parce que ça vous cause ya bandoki. Alors du coup, sikoyo, tant que moi ça découvert que c'est secret, la question monde à ténèbres, c'est pédité. Moi ça j'ai une décision déjà pour publier dans la télévision, pour dénoncer mon bali na ye, ma kamboa ça la kaoé zala qui secret. Moi ça a commis danger permanent pour na matouf Samuel. Alors ba flatter ye na biloka mukili ba sali tout ba zonga na libala zonga elengi na ba sala nzambe oyo bazaki batata na bango ya molimo oyo ba faut conseiller parce que moi ça soit kinzela so kinzamba ça révéler yo moto et la kisi keba okosima moto kosika. Alors ce qui concerne la magie tambulaka na makila so nazana bana na kotoucher bana na ngate na koyiba na pembeni so nazana l'église na koyiba na ba faible malgré l'église mais soukanango les diables ne donnent rien pour rien tango oyibi libanda akosenga misuni ya katanzungu la kisi bana na yo faut bana kokende parce que butaki na libanda umwasi na yo pour na pouvoir na yo. Alors lokola mwasi a découvert qui ba pratique na ye a comment qui danger permanent pour na matu Samuel et sengela qui a joué carte ya malé balobi le diable le très riseux abani ko flatter amikitisi ndenge Hérode alobi boko ngotala Yesu masi pa botami pour ngai pena ko pese ba cadeau mais ba cadeau Hérode ezalaki na plan B na sima taka ko mona maître pa bomaye le preuve nzamba mona ki penser Hérode ayebisi ba mage bozonga Hérode adamki na tongo kanda ya butu ekomi ya tongo alobi babo mabana Yesu nouvelle naissance tina 4 ans Yesu sakima ke Égypte était abana na Zambie ndoto na yo ko bikisa yo pe ko bomisa yo oyebisa monani. Mais Marina Joseph babombaki révélation de bango bayebisa ki Hérode te bayebisa ki ni cousette ni passer ni bishop songolo pakalate oba na Zambie bandoto na baza kotanda. Heureusement oyo babengi Joseph azaki na Zambie parce que mission Zambie fallait que na suka azaki protégé. Alors du coup sikoyo tanga commis danger permanent pona Matu Samuel et sengeli a flatté et sengeli ba conseiller baya ba muku na baya po ba lembisa ye azwana na ndako ya libala
tango azongi na ndako ya libala akomi élément à frapper parce que ayebi ba secret a boko kota na kati alliance wana la kisi ubana na ifu bana kokende tango ye aiboyi tango ye andimi libala koti mubala wangani alobi vala zali makambo lukuta a convaincre ye ale kana télévision lisusu pona ko changer maloba na ye te kanda mutu etinda kingai pona loba eza cimetière mais banda kota la premier témoignage na deuxième témoignage maloba ezali différent. Premier témoignage na ye ezalaki avec détermination aza ko dénoncer ba pratique abomina ya mobile na ye akena ngoti na suka a bouger monde ya ténèbres. Tango bouger monde ya ténèbres, il faut lata Yesu Masiya lokola sonzo na nzoto ya mutu. Il faut tala bipayo ko tambola. Il faut za mutu ya mabondeli po nzambe abana ko guider yo. Alors lokola ye azonga sur na télévision oya dénonsaki azongeli biloko oyo asanzaki ale yango ememi liwa. Alors lokola azongeli biloko ya sanzi ba flatter na biloko mukili ba flatter na mituka ba flatter na tendresse ba flatter na nyoso tu ezipiye makambu oya monaki ba tie mpese ya bondoki na matoi po ayoka lisusu te mais non kusu ya bondoki na matoi po aza lisusu na tendement spiritualité ba zui sikoyo mpese ba tie na mutu ya molimo po ba botola intelligence spirituelle nini basali ba vegle mbala moko etenda mundu na miso aza komona mena mo espère mona te moyen lisusu akomi baba bakange munoko na mangomeso koleka abimi abeteli maboko mobale alobi te ezalaki mambalokuta nazalaki emporté nazalaki banini mais malgré cela tango yo so dénoncer elakisi na monde ya ténèbres baza méchant misala ya mobali makati esili akomi bousculer moyen composé sous te moyen te kalisu ezate lokola mutu oyo assez à découvrir kibundo qui a famille tango za na nzambe te biti na bango ezali balia yo très très nyon surtout mukili était abiso soko za na kata CIA américain ou CIA française ou CIA songolon pakala tango komi au trahir comme on les a dit parce que ba koti ko vivante le ko le mona qui secret CIA tango ko ina libanda o ko dénoncer o ko dévoiler ba secret o ezoleka na niveau ya sécurité ya mboka ba ko bumayo la loi natique pareil na monde spirituel o tama nzambe ya o bazana nzambe te parole na ba o bazana kata soloka c'est normal et la kisi tango yo se découvrir yango ozali l'homme abattre ba ko flatter na ba miel ti tango ba ko esprit na yo ba comprendre yo et sili ba frapper yo azalaki déjà sacrifié dès qu'il a changé que parole na yeke non mobile nanga ki na ba cimetière te mobile nanga na kosela ki ye mobile nanga ezali kaka bakanda déjà à côté qui na liste rouge ya Matthieu Samuel a ko pardonner te posez-nous question ba oyo ba côté li akufeli ba C4 voilà quand nzamba lingiete voilà kama ndoka famille na yo mais na mituni sikoyo soki ozana bandoki na famille mwana na nzambe ba ko lia yo te so ozana nzambe na bombo ba ko lia yo te. Parce que Judas Iscariote a koufaki avant Yesu. Yesu te muta koufaki avant Judas Iscariote. Et zali enseignant pour la kisakeno, babindo ki allait moi nzambe te, il fallait Judas aller à Yesu, Yesu koufa avant mais Judas muta koufa avant. Alors bandeko oba olanda biso ba retenir nini? Ba retenir que voilà. Ba retenir que Matthieu Samuel ba chatre ya Congo 9 sur 10 bazana kati ya Soloka. Ba otala ngama no répondre, bazana kati ya Soloka. Ba te ya Congo 9 sur 10 bazana kata soloka c'est pas pour rien à stade président république a pesa bango ba lo baté azoy moko discours ya des chroniques 7 à 14 ayeba ki bazana maboko makila ayeba ki bazana maboko bakino kolia bibembe ayeba ki bafuka melaka bakunda c'est pas pour rien moko botoli mboka a livrer on a boko nzambe on a bengi le président sacrificateur du Congo. Alors le mot de la fin d'écho mama kapinga na lo bien na sepe na liwana yete et pesinga au contraire kanda pasi kanda na kolela mama na biso kapinga akufi liwa ya mpese na zana basoso mais condoléances na famille mais troubles ozala mais kozonga te molimo na ye ekotelengana. Pose-toi question, Jésus-Christ tanga kufi après 40 jours abimela ki bapôtre ndenge mutu nyosa va kufa tanga kufi avant molimo na ye kende il faut sionner. Alors plus fort réseau sur kufi siko na sacrifice abato okomema bipuka okomema kwanga okobenda ba pusu pusu
baza ko utiliser parce que kufita nzambe te mulimo noza ko sillonner na mabele oyo mulimo na ye ekei ko salela ye botala album ko mikolo. Alors ndeko pesa bandeko mbote na kanisa komi na suka ya masona biso oya motuya ese lobami to tango epusani vraiment to clôturer et ozala malamu mingi. Voilà, merci beaucoup. Alors pour la kolobela boye ils ont ça langa passe mingi parce que 9 Congolais sur 10 ont une courte mémoire. Il y a un autre qui a une mémoire spirituelle, il y a qu'on comprendre makambo. Il y a qu'on a fanatique, il y a qu'on réveiller Misonabino. Baza va criminer les hommes de sang. Baza sans état d'âme, je dis et je pèse bien mes mots, baza sans état d'âme. Ba sacrifier ka batou pour na pouvoir na bango pour honneur na bango. OK, Jean-Baptiste Alabi na kita yeso mata. Na li moi maître ami monisama ezali loteleka. Alors na mituni lokola ba femme congolaise 9 sur 10 bazoye la mituka bazoye la bandako bazoye la biloka mukili ba mingi pe balobi c'est bon toke na matanga akufi biso toke no remplacer na kata ndako libalala liwa eza ko zela bino na kata ndako wana oyo nyosa kokota asinya parti na mami watanaye abutu akoko sepela te abala na moyi tangu aussi a découvrir ba secret na ye kombo na yo liwa mutako to perte. Donc on ngolo bake oya mitano so akoti wana na lobi bien que yoyo oke matanga oza ko wela mutuka oza ko wela ndako wana eza nango mitambu oyo ko kanga bino bombo na biloka mukilité bombo na nde bombo na bino zana mutuya. Alors ce que zalaki bénédiction à l'Éternel balobi c'est la bénédiction de l'Éternel qui enrichit ezanga condition. Est-ce que zaki loba sukandeko? Alors pona ko lobela bino ke ba mama congolaise botikaye likombe botikaye mujingele. Wana conseil nozo pesa. Conseil nazali ko pesa bokoki ko kone kokota libana na kati ya ndako wana te. Aussi longtemps ye asali alliance na ye na monde à ténèbres. Nzambe te mutatinda ki akende ko so magie poisser la kombo na ye abana ko boma basi. Clôturer papa parce que ministre Sili merci. Liwa ndeko na biso mama kapinga mingi pe balobaka awa yo dénoncer bimana ndako libala. Ba conseil pe bayaka te vanda kaka pesa et deuxième chance. Voilà deuxième chance. Voilà deuxième chance et trouver maman Kapinga azana katia tombo bakonokolela ye yango na baki est-ce que Chibao eza Chibao te ezali bondoki ya matu Samuel. Merci. Boyo kasikoyo Ephésiens 6 verset 12 ndenge elobi. Ephésiens 6 verset 12 elobi. Non, ce n'est pas contre balobi non, ce n'est pas contre les êtres humains que voilà. Ephésiens chapitre 6, verset 12 à 14. Elobi, non, ce n'est pas contre les êtres humains que nous devons lutter, mais c'est contre des forces très puissantes qui ont autorité et pouvoir. Nous devons lutter contre les puissances qui dirigent le monde de la nuit, contre les esprits mauvais qui habitent entre le ciel et la terre. Boyoki yango malamu Bible et bombi eloko mokote mama na biso alingaki ko bunda na nzoto alingaki ko bunda ya deuxième chance alingaki ko bunda na ba conseil ya batu basale la kanzambe musala te bayaka ko sunga nzambe te tango nzui décision na yo ngai na zolbe na uta na bâtiment en tant qu'évangéliste na mona ya ebele to clôturer ndeko na zui décision la part ya nzambe gloire au tikala nzambe ya batabatima te na bima na tikela bango ba mungwa na bango ba mafuta na bango ba kombo na bango oyo ti lelo basala na ndako na ngamelo kola na defonaki nzambe ti na suka naza na bomoi. Merci beaucoup messager Galata. Ete abino namba la sima tokozongela ba batikali baza na liste ebele mbala simezali José Nzita na koyola. Merci beaucoup bino bandeko balandi ya Erotech TV Sengo ezaki ya biso pona weba kebozana ebele pona ko partager pona ko s'abonner massivement ezali gratuit donc pour s'abonner vraiment bino batmoto découvrir ça pour la première fois boya ebele émission oyo bino ozolanda awa na Paris bokolanda ngo lisusu na canal 61 na EV télévision na Kinshasa donc bozala ebele bino bana Bakongo bino bana ya Kinshasa bino bana ya Congo central bino bana ya Brazza tozozela bino na EV télévision et bozala ebele vraiment pour nous liker pour nous s'abonner et surtout partager massivement notre émission et à très bientôt. Merci Ndeko pour la disponibilité na yo mbote juste mbote na mama
et puis toleka. Mbote mingi na mama kitalatala et pasona molimo ekelamu ya Nzambe toujours opona na makola maître osukolae parce que la révélation. Mbote na bana na Nzambe oyo balandaka biso na lobi bien ta ekoki ya kopesa bino enseignement oyo ezali tabou na kata batima. Merci beaucoup Ndeko. Merci. Pona lobi kona bino. Merci Erotech, la qualité qui fait la différence. Qui ça liste ezali mulai na bandoki wana toye ko déboulonner. Merci beaucoup Bino Bandeko. Franchement bonjour na Bandeko o bazana kata oesika donc tozali bongo na oesika oyo bazali basali na Nzambe na kata mulili tozali na Pasteur Daclo yayo yango wana tozali bongo na prophète Gloria Mola mboteno yango wana. Donc à très bientôt sur Tok TV. Merci beaucoup et merci Ndeko. Donc tokomi mbala simana tozana ebele akoloba mais bon mikolo donc fin du monde était fin du monde des athées donc fin du monde des athées temple Erotech ce qu'on allait monter 1% ça allait bienvenir ce qu'on allait monter 9% yebo. Merci beaucoup Ndeko tosito clôturer ma solo. Merci. Your son to be called